na bino bandeko bolandaka chaîne na bino ya kitoko Panza Toleka TV. Panza Toleka TV eza chaîne oyo eyeli bino makambo ebele. Biso toki maramba una sima ba actualité. Na mito to na actualité munene. Mais ambona lobela no mama ba actualité non senga la bino. Bo s'abonner na chaîne na bino Toleka TV, bo s'abonner ebele bele. Puis pendant mona bo tala bino ba vidéo mais bo s'abonner te. Bo s'abonner vraiment ebele. Et aussi à biso vraiment bien puis aussi la bino bien. Pour biso to c'est la rende bino musala. Donc vous continuez toujours à s'abonner, vous j'aime, vous liker la vidéo, vous partager. En tout cas, et ça la vrai bien. Pendant que vous avez une chaîne chrétienne, et la chaîne écoute à tout. Donc nous sommes écoute. Il y a une analyse mort de ça là, il y a bino pour n'en décoller biso. Oh babenga kaye Karine Mokonzi la baronne. Biso stoyebi. Via Karine moya ozongela ngo mingi ezate po tebi mambo elekana o ezali na opezozala to moi lelo Karine azana zemi o ba bien ke membre de la Chine azana zemi mais to mona zemi wana yosa paga imakasi na internet toujours batté Karine Mokonzi réellement eza zemi bat bano tsa tembenana te azana zemi te mozo bimate na fête na ye mais lelo to moni pali buma Karine Mokonzi ebimi mais to comme na promo ya mutolo o mutolo ezate Karine Mokonzi zemi sa mutolo ba mama nyonso ya poto mama Paris Europe ya Asie Océanie Afrique botana ba commentaire boye biso zemi pe o ezanga mutolo ezalaka to ezalaka te to eza ube to tozo bateze ma Karine Mokonzi eza ndenge nini to ebite Karine lelo komi na mobali na ye Evi wana poto mito mesala mi Karine azorane mibali puis atikaka ba misuba kendaka na bango so azui oyo alaki na tigre bakei batikai. Est-ce que réellement Evi bova na Karine bande ko donc ezaka to tuna mituna bino ne bo répondre biso ba chinois o mam na bino botemo ba commentaire on esala biso vraiment kitoko. Est-ce que Karine Mokonzi zemi wana eza solo mutolo wana zemi sa mutolo pe ezalaka ba mama to moni Karine Mokonzi ati ba vidéo tale bele pona baso bazala bazemi sa mutolo Karine Mokonzi azo prouver toujours batu ke non bazema sa mutolo ezalaka zemi wana eza papa Evi o bazana lelo asalaki moi présentation tozo yeba te. Est-ce que balati sera pesé mi arolati sa tonde nini to bat balika récite Karine Mokonzi tende balaka ke karobala ka te ozala toujours ka bon tozo yeba te lelo to moni susu lelo ekirindika to banda ko mbenge ekirindika bapanzani to moni Carmel Odia Bamour de la Prince to moni pe banani ba Kovodor to moni Malika Mania bango kutu bana Carmel Odia ezo simba kututi pona kisongi biso tolandaki Carmel Odia epaya ndeko na biso le kechu tolandaki ba propos na ndenge na lobaki ke Mania nde aza songi apanze kirindika tomonaki tango grâce te mobalaki makambo ebimaki ka toujours ne kirindika l'autre mona lisusu Malika Bali Carmel Odia toujours misi sous makambo toujours yebate. Est-ce que na kati na bango bazama ba vrai to ba ça toujours ka hypocrisie pour ba sangana ki vraiment makasi mais l'autre yebate ba okende wapi bande boche ba commentaire on essaie biso bien à propos ya kirindika sema bozana ba vidéo botindela biso bozana banini botinda pona kirindika botinda pona Karine Mokonzi de ba vidéo nezo circuler ndazo bina na zemi na yewana to yebite moi ça t'aime pas bina rabongo
toyebi te mama vraiment bozala toujours wana pona kotia ba j'aime na bino boyebisa biso no zemi ya Karine Mokonzi zemi ya Samu Tolu ezalaka soki ezalaka komiki ezalaka nga kutu nazala na zemi Samu Tolu tozo comprendre te bato bazaka contre Karine Mokonzi pourquoi lelo moninga biso moninga zuto sepela ti ezalaki no libala ngo kutu de kazie libala ngo kutu zemi yango kutu eza soki mpe ndenge lelo ekomi zemi anga na ebimi ekomi o te yango lisusu te mutolo eza te estce kozala na zemi lelo eza grave mpo tomona zemi ya Karine Mokonzi ekomi osala biso lokwa soki mpe ndenge nini lokwa zemi ya Yesu soki mpe abotela biso Jésus Christ toyebi te mpo estce eza moto ya liboso azwi zemi na mokili oyo na basi nyonso eza kaka Karine Mokonzi kozala zemi mpe eza eloko moko eza spécial mpo na Karine bon nayebi te mpo na Karine mpo basouetelaka ye toujours akobalaka te akozwaka zemi te yango zemi ya Karine Mokonzi osala toujours tapage makasi mpo tomoni bandeko ye babota misala nde ya Karine Mokonzi esa ndela bake aza mama YouTube seke eza ya solo se Karine Mokonzi aza pena mama YouTube mpo tomoni eloko nyonso ya Karine Mokonzi bato batiaka toujours kaka fo balobela il faut pesa actualité avandaki ne nano apemaki abatamaki me ntango kaka lance libumu na ye ale biso to tosimisi bamiko mpona kosala baanalyse toza contre Karine Mokonzi te mais néanmoins tokumisa nzambe soki tomoni Karine Mokonzi lelo avandi mpe kimia ape quand même na ndako na ye na mobali na ye osa mpe foyer na ye mpo eza makambo ebe mpe bato baswetaka mpo na ye te balobaki akobala te azalaka mwasi edingo ya aliambe ya nini balie soki batrompe soki mpe ndenge nini nde toyoka wana bino mo boyebi bainternet mais lelo quand même nzambe mawa wana asali grâce Karine Mokonzi azwi quand même zemi nga na yo tomona forme ya Karine Mokonzi te ke forme wana eza ya mwasi ya zemi mpe te bamama bandeko tomona pena forme ya Karine Mokonzi eza zemi ube eza zemi te Karine Mokonzi aza na zemi nga mpo na ngai naotrouve yango eza nango normal mpo nzambe asala mwasi nyonso abota asimbaka meme mwana asali mpe bavi na ye mpe ebele o bino nyonso boyebi botangelaka toujours le passé na ye ezalaka boye te toasi kona ta présent le passé tobwaka yango nao na mai topesi nao chance so eloko Karine Mokonzi na zemi estce abota Jésus Christ abotela biso ange o ange wana soki alelo na internet bino to bokoti bamai yango bozobanga tozoyeba te abotaka mona normal soki mwasi to mobali so mpe nde bapesi mapasi eza gloire à Dieu tokumisaka ya nzambe ezala zemi soki eza zemi te ye mo moto akoyeba soki akosala yango ndenge nini okosa zemi toyebi ke eyaka liboso tomona mpe ye liboso tozela soki omwana abima mpo quand même bamwa e bazemi tokokalkile yango ata tola biso ye te me toyebi dakende ebandaka na mwa tel kino tozokita toyebi ke ntina na mwa tel fo Karine Mokonzi abota bakosela zemi makambo te soki akobota gloire à Dieu tokumisa nzambe soki akobota te soki akosi ekotala ye na mama na bango na mobali na ye mpo mobali na sepeki bakosela bango zemi ekobakisa nini ekolongola nini internet ekotalaka bango mibale donc tosala quand même effort wana ya kopesa nanu Karine Mokonzi mpe chance abota bala tomoni mwa présentation mwa moke basalelaki ye wana esala biso bien mpo na ngai nasepelaki mpo natalaki bato ebele mo apesa Karine chance te mais lelo azwi mwa mobali na ye asali quand même mwa geste eza bien bandeko donc totika na koluka mo babase moke na bainternet en tout cas esala biso bien te eza nango na ntina moko te na ndenge ya mabe ekopiblie zema moninga partout ozwi foto te wana mpo na zema moninga mpo na nini tokende koganga grâce mbizi lelo to grâce mbizi akenda grâce mbizi mpa bota ti mais esala mpe batapage oyo te nde ya Karine Mokonzi ndenge esali mpo grâce mbizi abota totrouve yango normal aza mwasi pourquoi pas Karine Mokonzi bainternet botela ngai na bachinois
botila ngana ba commentaire wana Grâce Mbizi akenda wapi Karim Mokonde bakiaza mama YouTube mkola koma na poto seke Grâce Mbizi olimwa tomona pe Grâce Mbizi pena ko bana Karim Mokonde akita na Paris na poto place azali pardon na Paris te Grâce Mbizi alimwa toyoka su Grâce Mbizi te to banda zaki boso na nini azara lisusu te donc Karim Mokonde alimusa Grâce Mbizi c'est que mama YouTube aza anti Grâce Mbizi yo to lunga toujours ka babanga toujours libanga na manga oyo etela donc Karim Mokonde aza toujours manga etela bien to bozo mama banga likola Karine to tika ye to pesa chance batumi ba bimeme na sima Karine baza ebele biso stoyebi admisi bato ebele Karim Mokonde azalaki na kina Karine ake poto lisusu poto zo bouger toujours bayaki asila mais tu dis que Karine asila te poto boni to aboke loko moya muke faut bouger bato faut bato to ngai na za nani o na za mama ya baboy ngaza mama ya baboy bozo bouger pona Karine Mokonde la baronne botika yesa la vie na ye conseil mke pona sukisa analyse na nga oyo botika Karine Mokonde asa la vie na ye asa la vie to pesa ye chance aza mwasi bonga toujours mona Karine Mokonde azolia na fulu so azalaki na ba edingwe azalaki na ba intel eza ba le passé ya mutu to za na le passé mutu to za na le passé na ye bino le passé à Karine tele na mona le passé à film monté na internet balobela ngo lokwa ya Karine ka le passé à Karine batsa ngo liboso mais là comme le présent bon le présent qui a dans la zemi le evi abalié ata mo prétention mke sali ata mo 2000 angiwana Karine dimango quand même ça va pour bambel mi ba ex ba sala ka ngote mais quand même mbali na sali yango tondima bandeko tondima eza biso bien tondima osa eloko maote totika Karine asa la vie na ye na mobali to pesa ba chance ebele aza mwasi nga aza na staff ya Karine te mais ni ya Grâce Mbizi ni Ekirine Ndika mais baza ba ser na biso quand même tout monde na ba ambassadeur na ba ndeko na biso ba diable te mais ka osala analyse pour na za pe mwasi na mona mamu sozo leka na osala ka toujours analyse pour na vie ndiko Karine Mokonde nga na obete maboko tozela bébé ya Karine maboko mibale to koyamba ye tokoyamba so bino ozobanga poso le bébé na lola bota mi YouTube ekangami tolika YouTube ngo ekanga makasi tozela ka YouTube ekanga mapona Karine Mokonde so ngobota donc nga za na kuna te na salaka analyse na Panzeto le TV bosa abonné ba chino bosa abonné na Panzeto le TV bosa abonné belé botse ba bo like ba vidéo botse ba j'aime bo partager ba vidéo pone Ekirine Ndika bosangana ki bobike botse ki lo yenga makasi mais lo to bino panjale ko minga za na kwena nga kwena ngai to Luka Carmel Odia APC on a lingaki minga lo bara bien to Luka Carmel Odia a expliquer biso réellement ni nezo leka ne Ekirine Ndika to Luka Malika Mania alo bara pe bien ni nezo leka entre na Carmel Odia to Luka bino to yeba to tomati na se na suso to ba ni nezo leka o giste Ekirine Ndika pandani ka boye et comment qui on bala grâce tembo alinga batu nyeso mbala boye na boye mais lelo yo Malika Mania abali est-ce qu'il y a ka jalousie c'est la Carmen pour baninga bala bimisa makambu to ndenge ni to kati to stopper wana est-ce que Carmen o dia pas moi ça bala raté en vrai chéri to kati to za ni pour ni contre to ça toujours analyse to za panza to le kato kota kato panzi to leki donc nga pa na koti na panze puis na leki nzela donc on se tika oleka na sima et hotel arabino bafana kwiti bafanatique na biso bafana aveugle donc to tika la o tika la oleka o zo na ndenge na azui etali oeza panza to leka TV apanzi et puis aleki to leki na biso donc na koma suka ba analyse na ngai na pesi merci de so rolanda biso na analyse ou ba commentaire ya bien so pe mabeto on dit mango ka pote to panji to leki o etika se matali biso te
donc eza kwa mutu akomboli mai esopani otoka ote bozo kosoka na bidon eza trop tard so topa tosopi mai epuis toleki yo tikala kotorsionne epuis yeba ndeni na osala na suki awa mpo na analyse na pesi nyonso bambote me nasengi ndenge kotutu kosabone na Panza Toleka TV bosabone ebele osala biso bien bodeko biso na misala tokoluka bandeko na biso oyo même Karine Mokonzi tokoluki même na batelefone mpo na kobenga ye koyeba nini ezoleka na vie ya Karine. Merci totiki bino. Ciao. Panza Toleka TV yango nde makambo. Bon, continuez toujours à s'abonner. Merci beaucoup.